Bonjour la famille, c'est toujours Guilmas Mutunabino dans les émissions édifiantes. Bouti comme on a liwa, yabatuna stade des martyrs. Batuba koufi plus de 15, oyo biso tozo mona. Et bongo ba oyo to monite. Et zana batuba ke déjà na ko baza ko zoka. Batuana mboka na biso zalaka na ressassimate, ba ko yeba ndenge nini soki ba biki. Batubele bako kufa. Mike Kalambay doit être arrêté. Oyo eza souen na biso. Tous les Congolais, oyo eza pena Congolais a solo, aza na conviction que Mike Kalambay a sacrifié batu. Il faut ba arrêter ye. Eza eloko mutu nyoso aza komona. Tout ça pourquoi? Est-ce que vous oyez ba pourquoi batu ba kufi? Est-ce que vous voyez pourquoi Mike Kalambay azalaki kaka kangama abeta concert wana? Ba vérité oyobino bozoye bate. Yango naza ko sosola na kati ya émission oy. Bande konanga oyo bolinga kapena ba analyse ya solo, botia ba j'aime, bo commenter so ba commentaire eza ya ko finga tena obanda ko bloquer bino boko yaka suna chaîne na ngai te so bo bandiko lo babilo bela. En tout cas so pe ozana moi nano sabonete. Place na ya abonnement yango yo kosala nga bien. Batobele bazoy bate pourquoi Mike Kalambay azala abeti concert oyo. Et puis concert ya Mike Kalambay, pourquoi abengisi batu ba invité ebele. Nyoso wana ezalaki nano ko attirer curiosité. A part curiosité wana eloko ezalaki na sima wana ezalaki kosala alingaki asala neti Moïse Mbie alingaki abeta pe concert koleka Moïse Mbie. A force ya ko forcer makambo, a forcer makambo ti ake ko mema batu na liwa. Ce qui ne savent pas Mike Kalambay, Mike Kalambay azalaka jamais na motema kibomoto, azalaka jamais na motema ya kibonzambe, azalaka jamais na esprit ko mikitisa. C'était mais un hautain, un crétin, un orgueilleux. Sika eloko ezokamisanga ezobangisanga kutu makasi. Ezande gouvernement oyo toza nango. O soki Alexis Mutamba, soki nani Mutamba, ministre ya justice, Muluba, Mike Kalambay, Muluba, président Muluba, bango nyonso baluba, nani mutu akosala justice na mboka na biso. Soki baluba bakomi na autorité, bakomi na pouvoir akosala makamu nyonso balingi, na ndenge balingi, na temps oyo balingi, mutu akokanga bango pe azati. Yango bozomona, Mike Kalambay botala nanu bino moko. Concert ya Moïse Mbie etondaki pena ya kote etondaki. Botala spectacle ya Moïse Mbie. Spectacle moko exceptionnel. Fali kuto okoka biloko wana te. Fali ya malgeto lobelaka fali to ganga na kombo ya fali. Fali akozala jamais na kapasite ya kobeta concert oyo viena biso Moïse Mbie ya betaki. Loin de la Moïse aleki fali na performance musika. Mais si ka comme Moïse Mbie za la kamutu ya feri, Mike Kalambay za la kamutu ya fali, il fallait a créer kake loko moko boe oye ko lobisa batu. Ye moko aibi ki azana force te deva Moïse Mbie. Mike ye moko aibi ki soki atye libaya face ya Moïse a okokate. Yango bo muna ki asala ki rekuri ya ba Richard Tanabe, ya ba Bill Clinton, ya ba Werason. Malgré ça, azo kokate, nombre bato bayaki wana na stade po na Mike, ebele bayi po na kotala Werason. Batala soki wera koyemba, batala soki wera kosala nini, bato ebele bayaki po na pe Werason. Me Mike Kalambay, comme ye aza mutu amelaka makila, ye mutu ba vaseline, azalaka na bonzambe na kati na ye te, banzembu na ye ezalaka kutu banzembu ya espiration te, banzembu na ye ezalaka ebele bomona banzembu ezos lobela pena makambo ya nzambe te. Emizicho aza kobina kisanola, azo kata loketo, azo bina, azo buka loketo, donc pona koyie banzembu ya Mike Kalambay, na nzembu ya bawotu zolo ba bamizisye profane ezate, difference ezate, difference ezaka na maloba, me kobina, bazo bina kutu mabe koleka bamizisye na biso profane. Mizisye onande ozomo na mutu alati, ba mama ba sukoli, batiki misala, batiki ma kukende koteka biloko na bango,
pona koya kotala mutu wana mutu azana bakisi mutu azako kuboma batu boebi kombie de batu na nini na stade wana batu ebele ba bebisi ba etoile na bango boebi kombie de batu ba bebisi ba chance na bango boebi kombie de batu ba bebisi vi na bango kaka kokene kokota na stade wana stade wana ezana makambo ebele batu nyoso bazalaka na groupe ya fali ba Marcelo Tounas, ba groupe wana nyoso ba Joel Tatou. Ce sont des gens qui sont là pour na ko soutirer bino vie, ba ko bebise la bino vie, bazana tina na bino te. Ce sont des gens qui s'en foutent de vous, ils n'ont pas besoin de vous, ils sont là pour na ko détruire. Bazana pona lokumu na bango moko. Bible yango moko lobi lokumu pona Nzambe, lokumu pona Yesu. La gloire et la louange appartient à Dieu. Mais pona bango ba komi batu bango ne bakomi badie batu bakomi ko sanzola bango batu bakomi ko glorifier bango tala ne batu baza ko kufa bazombu zuwa maika lamba lokola Nzambe na bango depuis kabo mona place Nzambe aza liwa eza là où Dieu est c'est la vie là où on a la présence de Dieu on a la vie mais tala ba place ba maika lamba baza ko tambola eza ba mort sikali lo ba Nzambe za wapi wana. La parole de Dieu lobi et si Nzambe aza c'est la lumière et si Nzambe aza c'est la vie et si Kamake Kalamba aza c'est la mort kamen et si Kamake Kalamba aza c'est distraction hold on mutozana mato ya koyoka ayoka mutozana mato ya koyoka ayoka mutu Nabino Mike Kalambai soki justice nabiso esala kapenda musala ifalaki ifoba interpeleye soki botali stade wana stade tonda kite tumona ki ba drone likolo ba image ya likolo stade wana ezalaki vide ezalaki akotonda te koma expliquer eloko za kotonda te ezobomisa bato eloko ezotonda te donc ezalaki nango pe ya etufema ezalaki te po ezalaki vide bato bazokufa na ndenge nini na lobi yango na repete lisusu eloko na salaki yango na emission mosusu Moïse Mbiye atondisaki koleka Mike Kalambai epai na ende tolingaki tolobela etufema epai na ende tolingaki tolobela makambo ya ba respiration po na etufement mais epai ya bato bazalaki ebele bato bakufi te comment expliquer place etufement ezate place ezalaki bizite ezalaki nango ya kotonda te me batu bakufi et puis mutu moko te ebokolo ba accident batindaki tindikaki mutu akufi kaka na place moko boizo ezo simba te mutu moko te baza soki batu soki 14 soki 15 et puis ba blessé mes chers amis bozala na prudence à chaque fois stade de martyre ko beta batu bakukufa mutu mususu aza koya komema batu fali pe azo ya koboma batu batu oyo bakoya na konseri ya fali bokokufa batu oyo bakoya na konseri ya fali bakokufa pe bebele bakokufa bo rappelez-vous na konseri ya fali oyo elekaki na stade martyre ane passé kombie bakufaki nani mutu fali afuti famille na bango fali atikala jamai kofuta famille wana bakufi bikufela bakufi iyolela oto lobaki te tozo ebisa bino bandeko nanga botika ambuteyage botika lokuta botika badivagasha pampamba konseri ya fali bokende te stade de martyr bokende te bokokufa bato ebele bakokufa bandeko nanga bokokufa soki bokei botikala na bandako na bino bokende kotala omwe toza na chance toza na experience na konseri ya wenge bato bakufaki te konseri ya irichota ya feregola bato bakufi te bokende na festival ya feregola po mutu akokufa te bokende koyoka miziki ya fere bato bakokufa te miziki ya fali toza nango experience bato bakufaki miziki ya Moïse Mbiye bato bakufaki te miziki ya Mike Kalambai boza na bapreve bato bakufi ebele basacrifice oyo ba Moïse baza kosala basacrifice oyo ba Marcelo Tounas bazosala ce n'est pas eloko ya kosakana nango bosakana na makambo wana te parce que ekomema bino musika bato wana baza na baloge ya mabe bato wana baza kosala sacrifice ya makila bato wana baza kobebisa vie ya bato donc kibondimi na bango kibonzambe na bango eza rien à faire avec kinzambe kibonzambe ya solo bato wana baza ba magicien bato wana baza ba franc-maçon bato wana baza ba rose croix
bato na bazana ki bonzambe te, bazana pona koteka, ba etoile ya bato ebele eza ya kokufa, ba etoile ya bato ebele eza ya kobeba, etoile ya bato ebele eza ya kozika, juste pona kokende na konser wana. Oya koyoka ayoki, oya koboya pe italie, me bande konango je suis en train de vous relater des vérités extraordinaires, ba vérité à solo. Boyoka ka message ya ndeko na biso JF ifungi. Boyoka message ya bande konabiso bazako kumisa nzambe bazako pekisa bino makambo wana. Fali azako boma batu. Maki kalamba azobo mabatu. Tunasi bango tu bazako sale la satana bazo sale la nzambi te. Botika kokene na ba eglise ya binzambi nzambi. Botala nanu ba comportement na bango. Depuis quand comportement ya mondimi azana droit ko divorce? Bible lobi nini? Bokene na kaya Joel 3. Nani Mike Alambai, Bible pekisi divorce. Ye moko aza divorce. Aza koke akoma adulterie. Kolala kalibana na basi pamba pamba. Bande kona ngai, botika ba desordre. La parole de Dieu ezana mamboko ya batuwana te. Batuwana baza ba commerçant. Baza kotia ba prix. Po batu ba futa. Bango ba kozua mbongo. Baza ba commerçant. Makamyoso baza kosala. Baza ko trafic, eza ba trafika defiance, baza ko zwa bino ba mbongo ebele, botika ko bebisa ba mbongo na bino, ba mbongo obo za ko chapo na ko depase na ba biloko ya ba Mike Alambai, na biloko ba Fali, botia ngona ki na mbongo, bo sala ba commerce, bo banda ko sala quelque chose oye ko sali sa bino lobby, awa le lobo za kaka, Fali, Moise mbiye, eso kina ki Mike Alambai, baza ko pesa bino nini, apar ko boma, baza ko pesa ni bino nini apart ko détruire bino ba étoile na bino za ko kende ba bozo ko bela pamba ba chance na bino za la kaisusu te mutu mobimba za ko lala za ko lamuka na crise ata soko za na mbongo no zo kende pa ite parce que ba Mike na mbala na ba iba bino ba étoile ba fali po ba iba bino déjà ba étoile o naza ko loba naza ko pesa bino ba kura ba chance naza ko pesa bino ba avertissement naza ko lobela bino ba vérité Mike Kalamba c'était démon c'était bandit c'était un aventurier il faut ba kangaye ba tiaye boloko ba kangaye ba arrêteye o na loba kite bande ko nanga so bo landi émission yo tina minute yo bo tia ba commentaire na bino bo commenter so bo zana loko ko loba boloba so bo zana loko ko loba ke bo fa na pekimia tout défendre nanu mboka na biso tout défendre population na biso ba peuple na biso baza ba aveugle tozana objectif ya kofungola bango miso c'est point est très